Nini yango wana? Oh, oh. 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 Mamu mal à l'aise aluki yango totala match na butu awa tala bato Makambo mal à l'aise aluki yango oyo. Makambo mal à l'aise aluki yango oyo. Totala match mbala moko bitumba ebandi. Vraiment mpenza mboka oyo mawa. Mawa mpenza. Babambi jipi milangi. Ah, bapanzi jipi. Bazwi TV ya Dodani. Vraiment ezalaka te mboka na biso moko pena makambo boye. Papa, bozongi bandako match esili. Ah, boye te mboka na biso moko. Mama, bokiva mangu nini boye? Eza kobeba. Mal à l'aise. Eh, wana na komeka. Ake oh, ndeko, eya nini? Ah, bato bazosepela na match, match esili mbala moko. Yo, bokende na bino, bakobeta bino bato baza ebele awa. Na bakobeta bino nde place boyoka. Bato bakati match awa bazozonga jipi mpenza elandi bango bake bakingasani bake balimete dans la minute moke awa donc bapapa bakimi jipe ezoya jipe ezoya bobongama ah toyebi te sikoyo est ce que rdc ezoganye Papa loba nanu nani asali mabe nani yango wana batie mpe match yango 20 heures Mboka ekufa oyo mboka ekufa. Ba organiser match na 20 heures. Balingi batya yango ata 6 heures bato batali esi. Biloko nde ebungi. Biloko esopani basopi bato biloko biloko ebunga te ndeti. Kuna na presse basopi biloko biso biloko nyonso ekweya na nzela tokima. Bazwi na ba TV. Eh. Na ba TV aketya na ndako ne.